challenge ya batutu bafali kana nzela nchiki mais nyonso babonga na fiesa nchiki te na puyete ke batanga te mais batu misusu komona bango ba parents babotaki bana bazu bakoki kotangisa bango te basala nini so bakende pa nani po balwa ke biso tokolisa bana mabe donc so mona kokidisa tinde na copie bozo bimisa ba futur commerçant alobi na lelo obi combien de fois baleka na kin kutu gouvernement de fois mbongo na bango na nzela nchiki baleka te mais c'est de commerce bakoma ba prêtre pe banginda donc jeté batu bazo tonda te ba fulu mais na ba fufu akopola ezate mais peut tomona bandindité so mi c'était bataille na to landa mil to kufa mi c'était comme tinda bana na ba cop okama benasa mamuni museleke to bi onyoka te museleke te mais museleke ta zaka na mil akolukani na zamba e indeli bango nyonso biso tu conjoncture nana kotika la kufa nana kotika la kende pona so ke mitutu kwata so ça bilela lela kufa so kokiza la omboka ba mawisila tala matanga to lela kasute maktangi koma ta so kolebe motali ka be didier badi na biso songa degré ozako tia biso carte to zaka fufezo ekonda tango keto songi degré donc kende kaka monde comme ça inda voilà mais pour na ba âge ndenge na ndenge so comprendre pour le bi mutakala mama pa ya bana eza botutu ozo kompa makamtolo ba wana donc makamtu fo chango équilibre mais maman na pe tamto pe mbali musu pe compétent et puis ça ba maman ngo bopona ka mibala bana mikete mobile na wana olingaki na âge on so kazaki no bati nyoso baza bongo te misusu ko luka pe baza intact ne so comprendre ndengo basi boloko pe musu za rapé ba maman mingi bakola bakuta na mibali rare mususu mona pas flatter mobile na ye pas le kema ne fils so moni muningani mobile ya mukolo âge na pc a mona faute tikalinga ne petit garçon mo benenge zalaka na puyete na zo pesa ka ba périmètre amoni ke koto raccourci et puis yo ebikaka vie ezana to zo continuer na zo bana makama mike vifo strata zaka mutu so boti inde frame talaka venir ke na bango les solis les gens zambala siko botaka comme yo zana mbongo to zo tchaba na 5 6 makama ko ministre c'est si la ba mingi ba sisi ba nchiki ba osala te ba kangami na rompe net na embouteillage sortez ko muke yo zo ba tsaka ba engagement ne ba risque moi makama su faisait attention pour bela français zo tokisa mana anglais te zo za solution te yungana payer makama français tient na poche kota na challenge eza base ya vie non ba na vie période to combien ke ba kota na inanité même na ndako so yebi to boko la banyama su bien te mbwa bakangaki na singate somo mbwa bakangi na singalo baba otiena mutamba bomae et puis vraiment iba ko détecter mbwa so le la nzala to ya solo po mbwa so pena ka mbwa mikoso kangi na singo mona o mena ke mbwa ko kufa bino so kasa mbwa za méchant bobome na nzala mbwa zo senga lipanda soki bato ba détecter mano mbwa santi mbwa ba tu pa ngana ko kufa so secours nana ko bikisanga bino zo kanta wuwa zo kangela moto nzo mbwa zo kango se au secours na tambola tous les causes na mona ngabité ça parmi la vie so na moni par ngana ko tiana kati na pekisi so na kokite na tiki ndenge kutaki okene na ebite to na mukini za challenge comment ngano ba busha dam to organiser équipe na kota na corona yo jamais zana corona wanga na corona nanga susi ka moka kota dam pas délivrer baninga de makama siko so ko te dam te ko matraper muninga te suka na limite donc ngana kota na poche puis fiba mutute e simba te abeba te yangani ngana ko te mate so ke simbe so ke simbi te tour na ngate ate mate ya mutu so ko changer mais pona kota na détenu ko ko na comme no ko asena mapa na pointa kaye risque n'était pas comprendre tona mukilimo ko keba ko betera to na nzambe tata seno miracle na suka ko sanza yo n'était pas comprendre mutu ma ko tilo la te magri to tona ba frisa bible conseil na ba fille mère o nyonso ba désespéra mona ki bota 3 bana mbala sundola ye a désespéra na mona kwa mukile suki pona ye conseil na ba fille wana eza na kaka vie ba se rattraper kaka deux erreurs ba sala ba fille maman mabe na ba musu balinga catholique soki yindi ba komi respect mabe yango wana linga mobala taza piakere mazana vérité pas linga zambamba un jour ko simba na lo ba chaque fois libala musu bandana mapape suka na ba sapato bima bena bino ba fille mingi so tali kitoko na gitarre tande ba benga kaye dozo kanga na mobali c'est le contraire comme ni mikolezo si mapane mbongo eza atingami yo so ka mona bandoko mana ba faito bandoko ko bandiko kosa na zoya ba juro ba manga comme l'extension ka pointer mobali mususu on a remarqué le lo basi ba comme bomba mibale bele ko le ka mibale mobali comme na susina za na moi si mo na bat ma pot danger pesa pas si po charge ko elanga mais basi tiens côté boy azana papa moko kuna mais côté azana jeune frère au côté zo sala ka côté boy ba bloko tu papa pesa rezo kosa eza andreki ya papa tindelenga na poto na yaya nzoko na zana na poto te yana ni papa moka père ba bimana na kuso te bona voiture comme ça papa so ne tika mana classe ndoka ndeka tika no hotel balala
berere wana tout so mona ngo tale belé mais chef on a qualité tala munoko et moi na tonga so ça ba maki ba shawarma mu kemka fundi Facebook comment muto asala kate mazo contre Facebook tonga ti pour moi zo lamba tiki nzunga zikele ko taka Facebook o so lana nani ndumba moni berere na bango na ba cheko bala te na so veto no kota na page zanga tina ko landa ki toko toka pakoli ba fois de temps mutu mabe ah bon c'est pas me montrer à tike beba OK ne va je recommande na ngoma ka muke swing kana onde ni ko yeba yi ndeba se mikolo donc moni sala attention na bika na ndenge ya transparent bibino nyoso te yé na wana bino nganité je vais donner à mon amoto où ça la crise n'en peut plus attendre c'est ma maison pire encore à baver le cola bébé auparavant nazala kananga e collier docile depuis na mona yo motonanga e kaka neti liboma. Voilà, merci de vous avoir nombreux, très chers amis internautes, vous qui nous suivez de partout sur Grâce sur ma télévision. Abonnez-vous vraiment massivement parce que Awande Marambouizali. Je dis merci comme ça, c'est lui qui est derrière la caméra, Maxime Kanda. Merci à Caleb Kongo à la montage, merci à Grâce Youma, merci à abonner à l'épisode vraiment actif Nabiso, na programme et émission Nabino face à la caméra. Aujourd'hui, je suis avec un pasteur John, vraiment sur Bassigé et Belé par rapport à Maram désolé Kalamokilia. Binomo Boye Mokiliza vraiment vaste, vraiment Maram Belé désolé Kalamokil. Mais naïe vraiment trop le Maram Belé, nous soit déjà pasteur John. Bonjour pasteur John. Oui, bonjour mon frère, vraiment qui toko makasi. Mbote na batunyo so bazolanda. Te binonyo soka côté bosa ba mbote ya mingi vraiment nzamba pambola kolamuka kokuta na tongo eza grâce oyo. Mutu moka mérité te talaka mozuito mobola te. Mawanzambe nde sanksibiso nyonso le tomonana. Vie so continue, merci vraiment. Voilà, bonne santé pasteur. Kotana basimba katina ba bar pour te agiter. Donc kotana nzamba sala grâce moko na mérité te mais fait faire. Donc soko lingo comprendre que nzamba sakana ba oya ye. Donc yo yebikaka. Ngana baka ki nzamba za bien. Donc totambolaka partout ba risque ba ninga bazotikala na ba danger na ba piège mususu yebité mais nzamba mission sain sauf ça kuto yeba ki ba check yo piège. Nzoko nde ba kana ki yo mais nzamba mission sain sauf. Donc comme kana tongo la muki normal côté mso kende yo kanti l'équipe pa manzoko nde yo yebika na loba. Donc tito kutene boza to méritate. Vraiment nyoso ka lukume songa na nzamba. On a à chaque fois yo mso babino kabela mutanzamba be kabela kene église pesa mabonza. Au moins qu'on kabila pasteur te to sala ka pa pasteur bazo représenter bakolo muki. Mais nzambe amona na kate mais malamu ya kokoma lelo mon frère na so bano chaque fois ba tcha ba million na banki ba koma na agent nzamba permettre muta koma te ko nous ne zara volonté mutute oko tcha ba mbongo na banko landira ba docteur ata 10 batala yo mais soko tali me bato bela kuti basana ba famille ba riche oya ba grand voix matam sou ba roi mais soko tel ba lexe ba 25 ans. Comment yo nanga bato meyo bikaka bato ya ba dodani neti te donc nazo ke neti okende te kolia moko ba calculer est-ce que le monde est-ce que mikolo ko monana donc ya ka munene ya banyongo tantôt ye munene tantôt diminuer ba je batte mais ali kanini akondi on maladi fièvre te okutaki na ba manka ile sur le kitchen zot okutaki na bénéfice et fouli on zot mais nzamba zo permettre ka ko zala ti atteindre âge ba tunyo so ba koksaka OK 100 ans 95 ans ce n'est pas donné n'importe qui mais mingi bazana ba budget ba tia mais ba luki ezate miso ba luka santé na pharmacie pas comme tongo mais yo nanga yo yebi mususu kutuka kisi kotongo la kibaka pa mondongo ba normal usomona e muto ndeni courage makasi bonde na tambola makolo chaque jour ataba oui doki combat na lo ba ko ba c'est la aller retour makolo mais ce rotalier moteur me beta kate or supo malonga pa milakati tala ba mbimba mikolo malewa nyoso comment on a besoin ba périmètre que base ya santé ko touchaka te nzambe ayibi ndinga tya ba oya ye nga pimelanga bomengo nyoso metikelanga santé ko défendre ngati liwa donc bino bo wela bomengo mais soko ki avanga na gagner procès pour muto aumela leki muto alika bomengo donc yango base ya donc voilà le tolo la mo ba sije belé sije liboso tolo la ba para oyo bazala vraiment mingi na ba courage obimata fana na ndaku akomisa bana na ye loko abana misala na ye mwana ya boto mona zotine kene ko teka mai omona ye moko mama afani na ndako mona bimisi mwana moko ya 10 ans alors kene ko tekela ye ba loko libanda conseil ni no pesa na ba parents te conseil no pesa na ba basala ka mabe basala ka bien nga pana zakana kati wana so no bi mabe po bana bana mikie faut tika bana ndela nchiki we ko la musabango pour venir na bango za maboko na bango mais basala ka pe bien pour conjoncture la pays pe tantôt pas na bango ko ina faut manka au moins biso to baka bana batanga oui to lo baka bien pour eza parcours ya challenge ya batutu ba fali kana ndela nchiki mais nyoso babonga na fiesa nchiki te na puyete ke batanga te
mais batu monsieur sur moi na bango ba parents ba botaki bana ba juba koki otangisa bango te ba sala ni so ba kende pa nani po balwa ke biso to kolisa bana mabe donc so mona ko tidisa tinde na copie bozo bimisa ba fitir commerçant à lobby na lelo obi combien de fois ma baleka na kin kutu gouvernement de fois mbongo na ba na nzela chiki baleka te mais c'est de commerce ba comment ba prêtre pe banginda donc jeté na lobi te ke ezala bongo mais ezala pe bongo ngana tira otego batete ba mama mingo moni asalaki par na boti bana bakoli akoloba na bana teke na suki po mukumba balembaka te neti nzoka boya minu na ite pardon ozo comprendre nzoka boya minu na ite donc problème ezaka wana ke para musatalité bana bakoli makoki otangisa bango emonani te nasalani nana tika bango totalana ando former ba commerçant ne bander quartier mbima bakochola mapo baboyi krisi bana batanga te boy na boy mais na avenir au mona bana peut-être bakozala kaka et bana bana babandaka copie na bomwana na mikolo bakomela ngo ba spécialiste na puyete mais na lobika ke ce que c'est mi bongo kopesa na parents na fautité pour parents nyo salingaka mwana na ekoleka batu misusu quelque soit erreur azaka nango mama koza na défaut tabeta bana mingi tato finga bana mingi mais les mikumba bota charge nae atana misa batu bala mama alingaka bana ote afinga bango mama sa mama be mama ndoki oui tanto comportement mwana nae bala nate yango le belake mabe mingi mais na mutema zaka na maone makasi koleka ye moko pourtant akota na prison ba pire na bandeko ba camarade musu bakindaka te mama kolo mwana me makasa na biloko akindaka kotala mwana nae malgré tout bayoka na kate soka bimi yango moni mukumba ki ba parents balembaka te o apesa ba parents na faute en erreur para ko za na makau makasi ndima ndenga botela kyo ndenga cheli yo donc yo konso fu souci no kaka kola koma mutu débrier kokota na ba caprice papa nyokolo te bande bomwana soka lingaka otende na semino yakate comme on a âge à maturité pose conscience que ngamu nazo kolovi nzambe nde avec l'exception nzala ba parents donc tous les parents sont collés au PC double respect quel que soit zalando ki motema mabenani o makaka ba parents na ndenge mabena mona ke suspect na boite zana boka musu ba parents musu ba bebisa bana makamu musu pe à vie malgré toi bota mona malingité mona bonga wana pe baza président ba paré belé bon ba bota bana mabalinga te bana ba bonga au mona tiesu mutambo mwana na yema komoke le soir na viso ka bongi faux or ko bonga mwana ta solution te mse tera mona bota tuki kombo ezo continuer mais mingi ba mitema mabe ya moni tu wana to chaka na global ko pesa nani faute te or para so ka za mabe na mwana pesa conseil mwana kozala na système de jeter ko bungisa papa quelque chose mabe na ye papa so ka za mutu mabe linga ka te bunisa na sapongi mais na moi il a mukana tongo banda mbota 5h papa bonjour c'est que boboto za papa botanga mais na côté ko molimo nanga o ko kate pona batama na nzambe to yo yebi ba père mingi ba mère ba bota biso ba bota mitema te comme ko bota mwana ozali na bulke loko tanga mwana tanga comme mwana nzela musique ne bandiro ko finge voix mais na suka so comme prêtre na nzela musique lokumba famille tombami pira mututu valeur na vie mututu azana 1000 chances ko réussir ko tela ba faute mututu so ka boeli kambo bo pegis bo tinde na makasi mututu azana ba choix sala tika je pe bebeli na vie na ye est-ce que batali boso ba se ba prof na vie ba beso batamakolo jamais mututu azo répondre l'invitation mukili soko bonga tika na coin na so to zanga tika to zanga mukili zaka pante o matoki tabini bokwende na serambula pe ko lisaka bilanga biso to bimi na ilanga to ya me to kausa banzete donc to bota mapoto bonga te to ka kuye bino batelanga bo renyi me to zaka na saison bino fru mbula biso elanga la tête ça comprendre alors tika biso na poussière na biso to yunga na maketu to bebisa ba kechi to continuer kana pays bino bo zela mbula sera secherea we bota ka nini bo renyi donc to zaka ba tuna kana na ye donc bino boponi ba taka po bocha bina marqueur bote biso ba défenseur to kanga keki équipe de misalatina te voilà donc pasteur John le bastigé zebele siko le phénomène ezokoma tozomona ba mama mikolo mona maman ça na ba 50 ans azobima moi petit garçon mon il y a 23 ans ba ok koko taper hôtel baza l'aise ba garçon ba 16 ans 17 ans nyonso na rapport na mbongo ba garçon ba komo sala nyonso conseil ni na ba mama wa te ba mama na ba sala kama be ba sala rapé malamu po mama tam satali génération mbaye na akoma no bat yemo ba matra camion ka te pesa sika tala ita moteur pour beaucoup mama tadi bien bon mobile na Italia zone na mobile na misa ba tu veste cravate et fandara mais na kama bolingo na mbetu est compétent bon j'ai maman tel pe age ça no liwe zakara moko to kendo kufa age ça zo répondre atel ki tala matoko lambanga na mabele masoko aza bien parce que amitika ka bonga kufa mai mai aza pena ba posa neti mutu nyama kutu ko musere te mbango soki bitu ba posa nzote kanyi bonga baleka pembe na batu bandima ba kufa pembe na batu c'est andi bolingo na to kimsi makolo musere ta aleki ala ndi bolingo na to bomie mafu au monde mais mo pas on conseil na soki so bêtise ba posa nzote ndenge yak donc maman na personne erreur pas zo bana mike wana za lisumu mais pona pe ba age ndenge na ndenge so comprendre pour le bi mutakala maman pa ya bana za botutu
Nous avons pas comme tolo bawana. Donc comme tu faut un équilibre. Mais maman n'a pas tant peu mbali musu peu compétent. Et puis ça ba maman ngo bopo na kami bala bana mikete. Mobile na wana linga ke na age na soka zaki no bati nyoso baza bongote. Musu so luka pe baza intact. Ne te so comprendre. Ndango basi boloko pe musu za rapé. Ba maman mingi bakola bakuta na mibali rare. Musu mona pas flatter mobile na ye. Pas le que fils. So moni muninga ni mobile mukolo. Age na PC à mon faute. Tika linga ne petit garçon mo benenge zalaka na puyete. Na zo pesa ka périmètre. Amoni ke koto raccourci et puis yo ebikaka vie ezana to zo continuer. Mobile à 18 akobotsa mboka mobimba. Mobile za ki mukete. So que mobile ne mabeza. Nimbo zelaka bana bobenga bébé chéri tout. Ouais bino problème ça. Alors yo zela ko mitata bana so pa benga beau frère. Ata sale ki no mabali mama bino. Pesa ka ino bokilo ye mboti yango wana. Où est le mal? Alors ngazo kama bino. Ngo cha pantre makambo ezela te. Voilà. Bo compliqué mukilité. To pesi faute po ningi mwana muke mais boninga bana muke pe babala mikolo bazebele. Ezamba liboso te. Mukile ken so bana bakoya atende comme chez Malisum. So bana bakoya. Alors pourquoi? Machine c'est la bana fallait boya. Comment maman bimana muke totinda bana te to kale. Mais so moni basangani bana ba yeseke tika. Yo c'est là ko yamba ben on a lobi wana doki. Voilà, Sigo, Lelo, papa c'est quand on a parlé, au moins moi petite fille mort, boya, j'en ai 16 ans, à Bimalibanda tellement pas 16 ans, on a comme ça n'importe quoi, Bimala tata 60 ans, moi conseil ma petite fille wana. Te conseil ça va que balé kinanga bodosé, mbongo tokuta tokotika, kende na vie na pété, soko mone zangi lukata ma muke bando teka. Soko moni chebino maete kende ko mi prêter pa batata mwasi to ba mama leki kende pa ta mama leki omuni bazaka na mane hapo ko bata me ba filmi ezaka pona mbimbi na ma harmonie wana bo bandaki musupe na ba mikolo difficulté ko ti makasi ba père ebele bazana bana me ba lembi charge na te ça comprendre parce que bana ko ba koli pe bo pesa papa fautité alingaki bino pa linga bino bokola les gens de conjoncture la vie etenga misi moi ça l'autre mais ça to boya bino te boza bana na ye mais tia comme ko nuna na buli ne moko fufu ngita kabola so na bino po boko cha pante boko bomisa avant de bino ko bina acha ko luka bobima mutu mtaka na sachet na ye ya contrôle ka bino tout papi chichi boko ki na kanga ko parka tia alors comprendre alors eso ka comme le roi sentinelle na bino même taboti bino acha ko boma bino ba bébé c'est si so moni mete mi prêter pas ba bokilo kele ba tata moi si asana baleki bakola tout na papa bande no bazaka wapi tout na stratégie pour qu'on a pas les autres na badité tu n'auras pas une remousson dans sa côté ni sur la dans commune on a qui ndeko na kwa côté ba kotika la libela pose ma va dire ko mutu pose ma utilité ko bonga na vie et ça va schéma na pesa ba conseil na vie du vie pour période iso ça soko da na miso ba c'est compétent ton période moko tout ça permis donc nzambe témoin nana ki nana côté nzaleza makasi bataka mabuma baninga te ya mutu to azana dans pantinaye tandem résultat positif et puis bobo tanda ko le katé sur bolali nzalo fanda ko ça papa ke na lingi bino okufa na nzala nzala mukolo na mwana mukeza ka différent ya mukolo za na résistance mukolo ko ça 2 jours alete makasi na mère bete lisote na la linzala boti mila ka malobane ko mi pete nenga zaka ko ganga na kosi et alors mais mwana mukia ko katé ma ba tomboki na kolela yo moni bana miki ko nga bote bango mi mingte sur za piaka ba ko réflexion na quartier ko za ka piaker on a so bana makama miki vifo strata zaka na mutu so boti inde frame talaka venir kena bango les solis les gens zambala siki botaka comme yo zana mbongo tozo tchaba na 5 6 makamako ko ministre c'est si la mingi ba sisi ba nchiki ba osala te ba kamami na rompene na embouteillage sortez ko muke yo ba tsaka ba engagement nde ba risque moi makamusu faut faire attention pour bela français zo tokisa mana anglais te zo za solution te yungana payo makamba français tia na poche kota na challenge za base ya vie on ba na vie période to combien ke ba kota na inanité même na ndako so yebi to boko la banyama su bien te mbwa bakangisi na singate so mona bakangi na singa lo baba otie na mutamba bomaye et puis vraiment yi ba ko détecter mbwa so le lanzala to ya solo po mbwa so pena ka kwa mbwa mikoso kangi na singa mona ka omona ke mbwa ko kufa bino zo kasa mbwa za méchant bobome na nzala mbwa zo senga lipanda soki bato ba détecter tamano mbwa santi mbwa ba mpa ngana ko kufa so secours nana ko bikisanga bino zo kanta wuwa zo gangela moto nzo mbwa zo gango au secours donc mais c'est la attention mikolo comme yo bimi mbwa pe abimi Bouteille na poko bino bolembi mwa pe fatigué. Obenga mboti ndé tinda zongi saka mukila ko ya te pe petit copine na ye. Mboza sentir na otiko leti na wenza gambela to kendaki sese to landi ba mabanga ba tuto kimi. Ngape na tina déraillement mboza sentir que vie tika na pe ma pardon. Na zia bino na zaka boze la butu na ganga wu. Na mo ibo liberenga. Na te ça comprendre. Donc mukila comme na kwata donc mututu foyeba. Na kandi soko timbeli chema na zolo ba wana. Yango moni ba fille ebele na ba choc fa na pexi bino nzela na mabe. Mais na lingi bino. Bokanga mana ba jeune bo sana bango âge moko mais otaka pas venir. Bo bi pesa nzoto bi pesa te. Bo tuna ba parana na bino to sana bande côté bo ke no bata makuna po bolonga na conjoncture mokate.
que vous savez bêtise ça ngati. Non ceux qui te jouent forme à $10. Quand ça commence à ba galette. Na to vérité. Balabala qui ça c'est boya mututé. Attends bien ça na ba sode mais ça ko mais c'est ba kaka. Na bi si offre. A to sala kan ni te zo kaka. Mbila. Zo ta mbila kako mbila. Zo ngo bimisa ta 5 mipiku. Luka mesa cha libanda quartier beba ki wana mbila na yo ato tekite. Ba ko def so secret li papa bi ke commerçant yo wana. Era ko teka ko futa nyongo. Mais ça la gado kanga maboko atoke defa bomba 50 fois ba ko boyo def ça yo. Ba bi ke tala o ya sa ke loko te to pesa ni or ki ça c'est comme quoi. Na ko so vérité mo même mi secrétaire na mi batinda bana ba ko pe ba kende cop yo ndo yebité. Poka na mona mu secrétaire mukolo na bana mke pembeni. Mikolo ko mona mire ko ma polele mi secrétaire ba kufa te mona mona butu bango wana. C'est mi sepi ba timber ke conjoncture la vie. To lia ka pona fulu. Batu bazo tonda te ba fulu mais ba fufu wa kopola ezate mais peut to mona bandindité. So mi secrétaire ba te na to landa mire to kufa mi secrétaire ko motinda bana na ba cop. Okamo benasa mo mu secrétaire bi o nyoka te mu secrétaire. Mais mu secrétaire za na mire ko lukani na zamba e indeli bango nyonso. Biso tu conjoncture na kotika la kufa na kotika la kende. Pona so ke mitutu kwata. So ça bilela lela kufa. So ko kisa la. Omboka ba mawisila. Tela ka matanga to lela kasute. Maktangi ko mata so ko lebe motali ka be Didier ba di na biso songa degré. Ko so ko tsa so carte tant to za ka fufe so e konda tant ko keto songi degré. Donc kende kaka. Monde ko mi ka inda. Voilà, conseil que la batata oyo à sala ilo côté afani ndaka yo c'est la moi ça qui a teki aye abimsimbo ngobalambi ya ko sala ilo kota ko luka pété moi ça luki pona bana luki minerva la bana ya ye afanda azela ka moi ça ye na biloko alambi ya li conseil na batata te zela mingi na batata na pe mingi afoti na bango pe bango te moi fa trop bali kam ndengeza tant mususu yepi mta forcer ka zoka mbongo pesa ka moi ça débrier makamsi ko mona fandi calme mutuma ko linga taka maboka fanda piaka amona vie zo kende boy tantôt conjoncture à Moussel va permis bango alors bête on a battu pour bobo cholaé ya on a dit comment on a fait mais so mon tafandi 2 mois 6 mois inana zo ça le côté critique or yebité batu mingi babonga na viso hôtel ke ndoko kana tongo 6 heures tiens alors fanda kana kwa na dambo net zo ndo ndé bureau mutu ezo sala do bureau pa bimisa mbongo ezaka climatiseur té do monde nga fanda maman na bureau tongo keneka 4 copes papa angindi vie ça bon tu peux à 5 heures baza ba 6 heures baza monde ça va courager ton période moka ke ba ko kanga maboko té ko mi bo mayo moko au complet ozana attendre ba keno so ba tindo l'église église au kende rapport au sambela nzambe mais lipamboli ruta na nzambe à partir la courage pe ayo yo kanyi maboko zo la prière libre kotika mapate ko na chambre tin to komi ko sali sa nzambe paro biso to ko sala ya sa la biso et ça la ratin donc na fandi ya loko exemple ya prière makasi ko poussa na nom de Jésus risque au fana tipo ka bokotala na on a cette vérité na vie ça la courage bima na tongo kene nzela ko bonga nzela ko sekama soko chola miteli pesate na vie faut sa bagarre nyusu ba na vie ba utina nzela mabete mingi baba challenger yo mwen lo pe palace dondo betele maboko kota lekela o salate kopa banda soka bengo ngoko cholango maintenant comme il prête yo mutalbo soko kumisa na vie sa bagarre tout le cop ya cop cholama pona cause sérieux mais soko memisa chena ndako bana ba sepeli o gagner procès ndengo ba sa vie. Voilà le pasteur John, système est comme un jeune garçon, au monde un jeune garçon lingala ta bien azana sur la parfum, au monde ma coquille nezate. Alors Lucas quoi bimana mningane mobile pour que à travers yé na rezo elamba, na rezo parfum, na rezo mbongo, na rezo na staff. Conseil ni repère ça la bagarre. Ko bimana mningane mobile na ndenge ni. Voilà bimana ba tata na bazana mbongo quoi. Donc voilà. Malam petit be malandango mbena. Donc voilà mobile na mobile. Mobile na mobile ba sai nini. Bima donc bima dans le sens que mobile ndeti ndeti jeune garçon bonazo bima ninga mbali wa lekinga na mbongo peut-être on a mbongo pa na ye ya rolata ya parfum donc showbiz ba bien en showbiz showbiz ngo nazo compagnie mais na sens ya likoli corpo ngaso na moni mtana mbongo to pese ne confiance da rolanda na tinga mais pona zo pas ne fiscal la tanga copie na récit parce qu'on a sens que ba komi moi c'est na mobile bimana mobile voilà bon wana eza ba condition de mukilizo même na ya omoni eza ya mabe po eza lisum ya moko mo lisum ngane saka lisum toko solatina san na ko pekisa mena ko kata ngote ko abande rido pan te mukili eza ndenge zalela to te ya liloba na nzambe mutu mtoko yoka apsa la paro ba pesa melie po ngana ko loba na boy ici on a pekisi yango oui ninga ngo pete tous les pasteurs to bete bango lisola likamba baka isa mabe mais ko pekisa ezaka na mateya mais ko kotra mutema mutu wana to yebite na baka chaque fois mukindenge zo memana mutu mtazana makamba kuta nango to yebite frère mutu mso finge muyibi asaka muyibi tanto ne sengote difficulté à vie ça la pante akenda musala ko ba dossier nyonso ba boye na musala akende ko to ba boye na cop
soit avant d'appiaka les sabana nanine amoni kopa peut-être iba akende ko iba moni premier tour de sim deuxième tour de sim comme il message atingami na ye yoko tiba tunyo so babeba na vie baliko mo ibi na kanai bayaka bien keba na sapato ko pesa ngo foti te po tengama ayaka sika na magasin molati ndi a commissaire lokolo bongo so mo sapato tengami lokola lata lokolo lata ka inde tengami sai batu mingi mo na mokili bayaka bien makambo ala fin de tengami sa bango akotambola kana nzela tabetela ko masolo difrita le kana ngo pochola ka ye yoko moni muto sala ka boya komo bendenge nini yete mokili chanja ye tona mondi moko ya kaisala nani yaki na nani mutu mususu komone yuma mela maneta salari njo kande mama na prêtre biloko sa na vieux koko sala te mais le mokili bete fimba kwa ya soko telo so chola ye or makambo sala okoko sala ngote na vie mona étudier les sons ngamba muninga échappé mais ko kota na ba document to bela ke lokwa sana mapa na kifunda po ebi document no komela na suka te vie mona mingi lo ba muke tel ba nzambe pe benga centre na nzela bien mais ko zaka champion détecteur ma bete netinga na tambola tous les causes na mona ngai bité ça parmi la vie so na moni par na ko tiana kati na pekisa na pekisi so na ko kite na tiki ndenge kutaka okene na ebité to na mukini mukileza challenge comment ngano ba boucha dame to organiser équipe na ko na carona yo jamais zana carona wanga na carona nanga susika moka ko tadam pas délivrer baninga de makamasiko so ko peut dame te ko matraper muninga te suka na limite donc ngana ko na poche puis fiba mutute e simba te abeba te yangani ngana ko te mate ya so que simbe so que simbi te tourne ngate a te mate mutu se ko changer ye mais pendant ko na détenu ko tamba na comme ko sana mapa na pointa ye risque ne te so comprendre to na mukilimo ko keba ko betera to na nzambe tata c'est no miracle na suka ko sanza yo ne ça comprendre mutuma ko tilo la te magri to tona ba frisa bible biso tu ba débutant zela mulai ba bandana makasi mbangu te ke bana kati kolemba ba ya simo chola ki ba ko pile yo de mukile ça nani akina nani soko bonga suka na coin soko za piaker forcé soko tanga matika la bongo soko tanga mapete ko simba vieux za courage ba binyo sona match ko tra premier mi-temps te to mona musupe ba chola matina suka ba chabi me ba betaka mabe équipe bi ba le te mena suka ba chabi a orge ba kena coupe eh to sakana kina bango via tanga te courage bo chola na suka mo pao est-ce que mutambonga ba tunake français na anglais zaka na mbonga to bika ki Congo ko faje monde entier par rapport à tonton ba français na anglais mais soka sanga mbonga akena tangola te okoyeba na ba ile to ba vraiment ba sujet belé pasteur John conseil ni to l'Union européenne na ba pasteur au bazalara ava sambelela mona mwasi il faut simbe libele il faut sala boyo mona oyebi c'est que il faut yana kaleson na yo to sambelela ngo fona simbo na sebo conseil ni européenne na ba pasteur te wana yuka kwa pana yo na yoka ngona nuti pena ndimite un vrai pasteur ko se loko wana e wana na yoka te vraiment komelenga na babiloko wana te pona yoka ngo pete mbali boso no ki pana yo ce que ça la bonga en tout cas batika wana ezaki impudicité e wana ezaki prière te comme impudicité attends ainsi dit l'éternel na moi c'est bato ça ngota na moi si musundo to mona musu batindi alinga nduma na bible to mona mais oya ko simba moi si na base ko sima mabele ko pointer te wana impudicité wana za suma yo mona makamu si photo ta to saka na nzambe te no ba chaque fois so ko benga mana auto ko eden nzambo sima mbongo na o kata songa na copie na yo ba ida nzambe te ko zana mama na ngambo na so pesa conseil tika baba benga ma ba pota na musana bon so ke yindi ko senga makarona kopani yo mto engagera nga na te so comprendre so ba benga na copie te ko eden nzambe te pe bele to tondi na begisi bozo te misi bozo kapo gane ba mabonza na bino bozo so moni ko sala ngo jo bele ko si baninge koki fenta ta voyage ki ma libela so bongi mbonge kenda ko tense sala ba fait comment on tigara no ko sala ba tuti wapi ndeko nanga na zone makama mike to eden nzambe te so ba benga ote ko ya te so ko benga ma sala ko kota makama mizo pe na mutute combien de bandimi babo ya église à partir du comportement biso batei avant bim sa faire ça bible comportement non na juger bandimi bandi faut attendre notre comportement les habitants comme ça faire to sami mais beto zone ba faire to zotia mais yo kama kam kaka ba fio zo de livrer basi na yo basi mabalo zo pa na nde osali bango ba farfoli est-ce que biloko on a fait mettre bango est-ce que ça bien yo pense ba on est juger point on appelle bango juger point yo mo pagano ndeko nanga yo benga mananza ndenge nini bilo musu photo talaka comportement musu mandeko na fubatama ozo escroquer nzambe na mbongo ko sa ko senga bandimi de rosu kata wana ndo ko ta suko bimisa mazoma so to bimaka na basi baninga o sa makamuti combien même ça ta kamera yo ça ta balakela masumba la moka tikala na ko ba pesa sala ça ta viola carotte ya po ça ta pele mona diba senga nzambe pardon limbisa na ngana meka mutana monde ko diko ko be pardon ke sute pa bi que ça kana gogo ma tu balakela li felo mais les resana bongo yo ke boko o doubler jida au moins yo frère pour payer la va Satan na makamozo sala ce que c'est solo boti ko tama na mtema frère non pas si tala baby c'est la mutu makamunyo so tikela nzela nzambe de base mutu ata sambela kata mi pesa confiance na prière mo ka sala ka lala
ata misu basala lokwa signe ya boye kaka déjà za assurance na ye yo peut se fotani ata prier te lokwa chaki boye moka mi bitika ye zela na tongo bokuta na bokeni soko saka prière minene wana yo mtuntu na anglais na ye belgique c'est belé mutakoti lo lazate to soko na école nini examen d'état yo beta tout ba tang sabion en français combien de ban en français ba sanga diplôme saka na vie. Voilà. Conseil na ba fille mère au nyon so ba désespéra mona ki abota 3 bana mbala sundola ye a désespéra na mona kwa mukile suki pona ye conseil na ba fille wana. Eh eza na kaka vie ba se rattraper kaka de ça ba erreur ba sala ba fille maman mabe na ba musu ba linga catholique soki yindi ba komi respect mabe yango wana linga mobala taza piakeri mazana vérité pas linga zamba un jour ko simba na loba chaque fois libala musu bandana mapape soki na ba sapato bima bena bino ba fille mingi so tali kitoko na kitartande ba benga kaye dozo kanga maka na mobali c'est le contraire comme mi kolezo si mapane mbongo eza atinga miyo so ka mona bando komana ba faito bando ko bandiko kosa na zoya ba juro ba manga comme l'extension ka pointer mobali mususu on a remarqué le lo basi ba comme bomba mibale bele ko le kamibale mobali comme na souci na zana moi si mo na bat ma pot danger pesa pas si po charge ko elanga mais basi tiens côté azana papa moko kuna mais côté azana jeune frère au côté zo sala ba côté boy ba bloko tu papa pesa raison ko ça et ça ndreki ya papa tindelenga na poto na yaya ntoka na zana na poto te yana ni papa moko père ba bimana na kuso te bona voiture comme ça papa so tika mana classe bi kanda ke tika hotel balala derrière wana tout so mona ngotale belé mais chef on a carte tala munoko et moi na tonga zo sesa ba maki ba shawarma mu kemka fundi Facebook comment muto sala ka te mazo contre Facebook tonga ti pour moi zo lamba tiki nzunga zika ko ta Facebook o so rana nani ndumba moni berere na bango na ba se ko bala te na so so veto no kota na page zanga tina ko landa ki toko toka pakoli ba fo de teint mutu mabe ah bon c'est pas me montrer tike beba OK ne va je recommande matin na ngoma ka muke swing eh kana onde ni ko yeba yi ndeba se mikolo donc moni sala attention na bika na ndenge ya transparent bibi no nyoso te yé na wana bino nganité on comprend donc batu mabe vraiment na so ba no vérité basi moko mabe génération moko pourri bozo la peko senga mama bala cher so ina $4,000 tete ko bala te so bala loke beba sakana voilà donc maka mikolo nga fana ko bala na mboka o pena na ruza pena moi tena pende beta lingala te personne na kisasa ko tala ka te fetin pas la novelesse na ba karasha beba na ko tikele ka RTN c'est TV tout ka voilà pasteur John siko lelo ba garçon bazala au monde albani na petite fille na moko boye ba komi ba bani na ba taille pas si ba sisi ba classe ensemble au monde air garçon na bongi na air robala komi lokao ngana robala na moi si waza vierge au moins ça bibi si moi ba ngana robala ka moi si waza vierge ba conseil ni na ba garçon te wana ba luka yemoko mutaloko so kutana kana biloka moto esik ke pour salolem on comprend donc mutalukoso akutana kaka na mutu ya okona lobi mutalukoso akutana kana biloko moto pe six lolem mutaleka biloko mbanga leka mingi libumu pasi pa leka biloko bela biente batu wana mingi bazana groupe batu ba wela vie babula batu ba yaka calme ndire bazoba po bango ba pile bango na koyeba mingi na mokini ndoko na suku bakutana mabakwa mabanga o ezokisa bango na manzaki longwe de batu belo mona kawana viso ngyo réussi ça la simple na mona batu mingi zamba pambola bango zaka na famille pauvre na tanga te zo babolole matosaka lwa kaka ya vie ndenge senga mukili mutu to pete mwana malamu lipambolika ya mwana malamu akuta pena likambo ebongise batu bakamwa bazireke na voyage nzela pote simba takende ba lokola ba Congo lokola ba Mwanda lokola ya ba Zaire ke ba voyage lokola ba Ndundu ba Kisangani pa bo sutka kuna koma prêtre wende akutu kisasa te malekela poto na nzela kuna jona ndenge ni fiyo na ndenge ni mobali abale ko kamwa prêtre soki pa no ko kamwa nde bato ma bomba eloko bata malamu et ça a toujours na valeur nazo ba no vrai mingi ba fille soko tele kitoko soko pousser hotel na musika ndenga tia biloko bamba bilamba sika ba griffe au pese mama na valeur mais soko pousser ni pembe na zo moneka yete chaleur wana ya basi ndenge za kisati comme ko baksa mais fille musoko mona e brit o diamant moko ba bimisa maintenant ba découvrir bien té au mona fille mo ba ke toka mai bo tela mona fille 17 à 15 ans atene ba fo de tete ataka pende te azaka na ziro bina mais soko tele no ke a oningi so mobile ke ndire mona moi si yo moni moi si foza na ngenge wana e bela ba fille ba sili sango ba nini ko luka vie apprécier akutana mobile $10 zana posa ebana abi mangana mibala lokumu to mibali mo bazana ba lar po boy o mona fille ngona quartier mi pesa ko la coca libela
alingi bilamba sika ba griffe ba cher ba nini on est retard na ba makamba solo au moins na fia kende la classe ndonga ndako kota na Facebook ko mibala ba téléphone donc so tali film mobile ba ko baninga na voiture na pota ko mo mibala ba voiture ata za na choix ta mo mobile ndeka so ka ba chango ba na courage ba tambola mika na embouteillage pembe na prince miska na ba chauffeur so cheka boka ngai alu ka libala pete ka pa moni voiture mi pesa voile pa baninga ba banga ndonga nde avenir mulili combien ba fia mo ba tikela ko tula pe ba comme ondo ba na 3 4 muso mona tamsu tata aina bana 4 jeunes filles ba 25 comme na bana 4 mobala zate ozona est-ce que tu na nini pressé na bango soko lobi mabeto critiquer pété vie ça ate ya mande na makamba kuta nango pour changer ça le mobala kozwa ami kitsa makasi pour faire notre vérité nzeto etenga pour bon c'est ami mi faut ko kata et c'est pas financer même moto passion à tout droit jamais asa tenga maki na tout se comprendre de local ko consolation yon ba fille belé na chaque fois beau doser pressé na bino nezo bomisa combien de bien fiancé ba rater bien frère moko boya nyokwama alingai na vérité na ba $10 mona kana bandeli erfia ko mona kana ba cadence ya pasi mona masi abendana abenge bebetin o ngana ko kafia boete o nga boete lobo kuna c'est comme mbala ngoka ndinga ka mbamba soki nchiki soki commerce soki wapi le biti panga s'en sortir comme après tabali moi si ba sali mare soka yoki a etalier ye pe kana vinanga mona alandaka mibala ba $50 na ba $20 ba transport ba kana ba jeep na ba voiture o ba kosa ba ba ambiance kara ba simba mengon ba via lokum fianga lelaka ba boîte makama minene eye ka ba fecha cher likamba ibite fo ya ye mais que l'autre a une difficulté té ndo moni ba fait même na ndako tande ba pesa bango respect ba maman na bango moi nanga bazana venir ye penda pona makamba bien fia bi maratene mibala za calme tande ba choloka imena suka ba fia ko choloka mana nde ba koma mibala lokumu bana ba suka na romper bela bana mais so mona 15 ans 21 ans 22 ans de l'autre côté comment so mona fille qui toko benekol atanga comme so ko tali zo comme moi son ndeni somo nazo bana makamba mike maman bota tabana 8 pembe na mobile ata za piaker honneur isa on a cette vérité mobile za na mukete et puis mibala ba ventiler na prier binote po ba scroll ba trop ba fille bela ba kenana bana bango za faute na bango te mibali ayaka na maloba sukali azo kosa ba $10 on dirait pambo banda masa kanga ko ndobo ta obende pena ko benda ta bimisa tokise mba moko donc foger moi ça mona ba $10 era comme na ndako boy rien moi ça osenga tambonga somba bona boka oh ezate na pesa mbongo déjà fufu ni no senga mbonga ni moi ça na posa mela moi ji moi ça na posa somba na bana makama mike moi ça quoi mwana muke soka lia tondi abayaka atonda kata baye so mona ba lia lo saka télé mo quand le consulter moi muke ici quand faut découvrir tout na tout ça comprendre ndelo ça kana vie lo belé to sangi yango wana vive ça harmonie mibala makama makasi baza trop ye moko sorti mbonga bombe la ngaka mukula moi cité na bito ko la moi signos moi ba besoin moi il faut ko saka ye moko ba totalité a mama ndeni mère na bino kuna ndeni koko na bino ndeni na za ma kelo pesa ma 10 000 va sauver ce que ça te beau de mairie ce que ça la raché mi belle musuba esprit ma be ya lobisaka moi so ka za pira so ka zila ma comme kasi lo kan mutu moko comme capitaine na wente so ki na woyat de bere ça mi bale bere yo moni comportement jo ka rôle moi so ko lingia za so baté o bote bana tala pe tendance ko zana yi mo pe pesa ma bénéfice ke moi c'est na simatique la ramela pe ba secret moi c'est ça te so moni ki baninga baliki na secret bino mo meli et to yeba moi si moi comme songel ko tara mesa batuna ba c'est bele ba mo tara ba porte ba voisin ko songel mbale tala combien de basi ba komi ba boy na ba porte baninga ye mo ke pana komba ka te ko komba pa ba voisin poni pourquoi so ko kiso ba lambi mbala mo bala mesana ko tikele mbonga matembele trop o mona muninga lambi so mona kaka mama koko ya ko se bana mali papo yo ka kinzonza ya ni etant ko se li papo na lia ki bien ali tongo mona tongo mama na koma ipe côté na yo pa bi ki ba sesa na li papa so kuna akoma boya baningo mona mbala so côté ndako mabele boy abalungba opesa combien mais pas baningo na sa l'extra ki combo o ma so ko mana pompe moi na asumbi papa ko yaka na longolo pe nye pa bi ke kuna zo li peka soso mona mo sino koma boy na porte ba voisin au kaba moi si yo kuna zo quand autorité so sala moi je sais faire de ba tsoko ta ki senge wa ba wo la nye pe toni banzinza zo quand ça le kum mi ba le bele bongo na quartier na zo souffrir donc on a vu Keba, il va aller comme le point de Mengote, moi ne fils que non ambiance à l'Ibar. Moi s'il faut harmonie. Tant on peut si bon tout dans tolé na nyo ni to lambani. Et ça katenga ni miki là, on peut si 2000 femmes, yoma comme makasi. Moi ça comme que de wenda zo baluka 5 fondira ko si bon, aso na ko sombani. Mobali makama makasi so mindunda mbata. Voilà donc to comme na biso vraiment na suka pasteur John. Message à Suka Baton sur Balandio, moi salutation na Baton. C'est message zaka na linga bino tout fort la pete yango. Ngazo c'est na peso ka ba féliciter ngana teka nyoso kangi se moko pona peso ko pona. Donc vie ça na maboko na yo, nzambe na zo batela yo pesa courager. Bilela la bomba so na cha ko luka fa. So simbite frame.
so ça on loko to ko tra engagement ko tchaka masi na ndaku te ko pela misu na suka au moins ngamba que c'est ba matio 10 sacs à ciment na tracha matete ko bela saka na Kongo ki sasa ba idaka ebembe so ku vinde ko jeso ban to boyo pola mais ça on tala to ko expliquer au cas so ko vinde to kamwe saka na mukilo voilà contact na yo na bato so balandi so contact ezaka dans les labino tout fort 084 75 18 112 na pesi mbote na nga na coach Gisno yeso ko na tempo e umela benga ya kolongolongo dada numéro na 0044 74 24 02 54 37 wana coach Gisno na pesi mbote na yemoko le William Manono na Strasbourg wana penda base so na posa na nga na ye wana donc William Manono na Strasbourg base na pesi mbote na Matufofa ana na pesi mbote pe na ndeko nanga Stéphane Baya Dorian Zamba Pambola bino se botken na lingaka bino trop vraiment sans oublier ndeko nanga Cordon Picho na mwasine na New Jersey, États-Unis mimi iko na Cape Town, Afrique du Sud. Zamba Pambola bino ngi na lingaka bino botikala malam. Merci à toi. Voilà, donc Tokomi Nasuka émission d'Abisso. Merci de votre qui branché, scotché, balobi. Ceux qui ont vu si j'ai sauté ton point de vue, nayo, comme il y a un numéro affiché, na ban écran wana. Merci Nabino Sozaki vraiment actif. Merci na Yemoro Caleb Congo, au Stimbeli Bisso montage. Merci à Maxi, au hasard derrière caméra. Voilà, quand on mange de vous dire au revoir, on se retrouve à la prochaine pour le nouveau numéro de votre émission. Bye bye. C'est une base, changer la donnée à mon amour, où ça la Christ.